bandeko balandi batali magazine to mazaya ebongisami pe epesameli wabino leki wabino mwana wabino dete Landry Kingelezi mwana ya mama Agnès Tulenge ezalaka na ngai sikona kotaka na bandako na bino sans invitation pe na ba telefone na bino yambo ete na banda masolo na ngai mokolo malelo na pesi mbote na sa divinité ta Simoni Kimbangu Kianga ni le patron de la 4e génération pe na pesi mbote na baimboka nyonso o ba kolanda ngai na ngonga oyo na etando ike ya bango na pesi mbote epai ya mama Emelola na Autriche dete Landry Kingelezi ya pesi yombo tepe na pesi mama Gombe na Londres mwana bilaka ya sa divinité le patron de la 4e génération na kombo tata mwana pe tata Molimo Santo na ndenge mbuta pesi biso maloba e ba papa pe ba mama na biso ba yambi biso na siège na lotomo ya papa conseiller direct papa Fumambanza contenu ya ba programme pe climat na bolingo ba papa baza nango nde balobi ke toya awa pe batindi révérend poete toya kokabola mwa lipa to sukali na ba papa pe ba mama biso tozali centre de recherche d'art Kimbangu oyo tozali bana ndako tozosala musala na domaine scientifique na souci ya tata mokonzi abule ndenge batunaki na 21 ozosala lingomba siko lingomba ozosala yoza na banki te mbongo talobi te mbongo nangeza bato tata diange ndakuntima tata Molimo Santo pe mosala balakisi ba jeune donc na bilenge nde tosalaka musala o tozosala na art tozosala na architecture mo moke wana nde tolobi te toya pe tokabola na ba mbuta to ba veillard et ba personnes vivant avec handicap baza pe na bana wana baza pe fo batanga fo basakana balia baza pe na ba jouer et bongo na bongo ndenge bana nyonso bazali tosengaki nzela nde tata lo bezali kanisa malamu nde omoni toye lokola banongi po ete tozwa na administration o eza liste toye ba nombre ya ba personnes vivant avec handicap o baza na mbanza to na kamba ne to bengelaka po ete mbala ya sima toyeba tokobongisa place nini tokosala kote nini mais o eza kaka symbole po ete mokolo ya fête o tozobenga suka ya mvula bato babukutaka mwa moku wa soso bato basokolaki elamba bato batiaka suka na monoko bato balalaka kasi toye maboko pamba te nde tomemi mwa basymbole wana apres kouta na biso na mboka ya Chopo na ville Kisangani nde tokaniseli pe bino ba papa ba mama yango wana bomoni présence na biso mwa moke oyo na lobby peut-être mama osala ngo résumé na anglais pourquoi bozomona chaque fois tozoya na bapaya awa bapaya wana bazali bana tata Kimbangu o bandimeli baza musika baza na Amerika Chine Asie partout souci na bango ezali ya koya ya kosala na biso pe ya kosunga kasi tata lobaka boye la charité bien ordonnée e bandaka nanu na biso moko yango moni biso bana ndako to bandi siko bango pe kosenga bamona po bazwa pe initiative lobi tant tokotia couleur totie kiti tozomema bango na lolendo nyonso boya pe bokendo kotala ba papa na ba mama na biso place bazalaka esuki kana kamba te na tous les provinces na contrée nyonso tata mokonzi abule aza na souci makasi ya bino nde omoni na lobelaki banongi yango mama osala kaka mwa résumé na anglais et bongo tozwa maloba ya papa président après papa président mama secrétaire opesa biso juste estimative idée kaka moko po yenda simbi mokanda et puis mama Mikala penda la kana biso à chaque fois a oloba liloba pe nde bongo na bongo to sepeli elongo na kombo tata mwana tata Molimo Santo o nazaki na ngomo moke sikabo yango. As we had mentioned before, we've come here representing women in power. We're trying empowerment them for in society.
We came before and we saw the people living with disability and focusing on women, young women who are victims of violence, young women who are orphans and children who are orphans. So we've come with a little gesture to be able to offer them at the end of the year. Many of them lack education and need education, so we are here to help them with the help of our partnership in China, so that we can give some offering to them, books for children, give education for the young women to be able to become independent, to help them become emancipate in life. So the little gestures that we had here with the Kimbangu's Research Center here in the town of Kamba, New Jerusalem, with the blessing of His Divinity, Papa Simon Kibangu Kyangani, to be able to help all the women in need. This is only the first steps. We're going to do a second step in the capital of Kinshasa, so that we can help all the women and children. So thank you for welcoming us, and it's not the first time we come, but we'll be coming more often, not only here, but in many different provinces with the whole team and our partners in China. Thank you. So obalandaka tomazaya dans le monde, voilà awa toyepa ya bandeko na biso ashaki toyoka ki libondeli ya révérend ndenge asili koloba ete na mokanda mwa tata nzambe na Psalm 41 oya pesaka aibiti na nini asalaka. Voilà tozali na papa président akomekana ko sosolisa bayimboka o barolanda biso dans le monde. Na komba tata mwana pe molimo santo to sepeli mingi pona komona bino. Po biso toza bato moko toza bato apasi to lukaka basungyo bakoki kosunga biso to lelaka mingi na makambo na biso nyonso bapasi na biso nyonso lelo lokolo toyambi delegation oyo toza na esengo makasi nzambe asunga biso apesa biso nguya ya kolanda projet oyo tina suka po to lelaka mingi bapasi na biso ezala kolia kolata makambo ebele. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we are happy to be able to welcome you amongst us. We are people living in a lot of pain, and we're always looking for people to be able to come and help us with the suffering and the pains that we are enduring. And we're happy that God, the Father, the Son, and the Holy Spirit has been able to grant our wishes and send you here amongst us. Tozana maladi ebele na vie sociale na biso ba handicapé. Tozana esika ya malamu ya kovanda te, ba toilette eza te, tozange ba bureau, tozange ba kiti makambo nyonso matériel bureaucratique eza na biso te. Makambo ebele zange biso. Yango maladi na biso ba handicapé. Ndenge mutu nyonso azali na maladi toza nete trouble mental pona vie sociale tozangi makambo ebele nyonso wana yango penza mama na maladi tozana yango tosengi ye moko tata nzambe azala na bino ndenge boye komona biso bolandela biso na baswe nyonso surtout soins médicaux tozana bato ebele balamukaka te bazalaka kaka na kati ya mbeto wana. We have many different illnesses that are bothering us, different kind of disabilities. So we seek help with all those different things. Not only disabilities, but our living conditions are very poor. We lack beds, we lack good conditions of sanitary conditions are very poor. So this, and many of us have mental problems. So this is why we really need help for you guys to help, for the people to help us to be able to solve all the problems that we have. Not only that, but we also have problems in our accommodation. We do not have offices to be able to deal with our administration stuff, so we are counting you to be able to help us with all those issues. Ndenge biso toyaki aho na mbanza, ndenge papa lobaka toyaka kopesa ye maboko. Bande bandeli ya lisanga na biso aho na Nkamba. To bandi na ba projet yako beta mabanga. Tozana chantier mabanga. Tozana bilanga mibale. Ya misato yango ya sika tozo sala. Ba projet tozo vivre nango pe na kopesa papa maboko yango wana. Tozo bunda na kaka na malembe. Na ba pasi na biso. Na ndenge tata nzamba pesi biso physique oyo tozana ngo yango tozo lakise lemboke
toza bikele mo ya tata nzambe foto mipesa foto salila ye foto lukaka bomo ya seko na seko. We have many projects that we have that we want to do. We came here in the Holy Land to be able to help His Divinity, Papa Simon Kibonkiani. We have a few projects that we are doing. One of the first projects is of agriculture. So with the disabilities that we still have the strength to be able to help with agriculture, to help feed people. Another project that we have is to be able to break stones so that it can help with the constructions. So we do have the will to be able to help with the difficulties in mobilities that we have. But you know, we need extra help to be able to help us with our difficulties. Na pona kosukisa to remercie Papa Lohanga ndenge aye komona biso aye kobanda na programme nyonso oyo pona kosunga biso wana nde yango matondi na biso tozongise pa yankolo apese nguya makasi nyonso pona musala na ye ekende liboso na silisi bongo na komba tata mwana pe molimo sana. And our last word is to thank Papa Lohanga and the Kibangus Riches Art Center, along with the WEDS, which is Women Empowerment Development Society, in helping us with the little gesture that they've done for us at the end of the year. Yaliboso na sengi merci et pa Papa Simon Kibonkiani na ba conseil direct na ye pe bambuta ya Lingomba. Na sengi pe merci et pa ya papa na mama boye pa na biso na délégation nyonso na papa évangéliste pamba te mosapi moko esukolaka misu te fo misapi 5 bolingo o nzambe azokotinda yango bolakisi biso bibosono tozongisi merci biso bamama tozala na pasi mingi kolata kolia nyonso kasi tokosenga kaka Papa Simon Kibonkiani apambola bino po ete bobakisa oyo ezangi. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, I first would like to thank the Spiritual Chief along with the direct advisors and all the pastors, and thank you for considering us. We go through a lot of difficulties, and we are very happy. Now we're speaking on behalf of all the women who are going through the difficulties of disabilities. Tozali na bana ebosono to handicapé abotaka nzamba pesa e chance. Toza na difficulté ezali awa. Poko mobali akolingo bien lobi soka sente yo akimi. Charge wana tikali na yo mutu apasi swati na baboti. Ngai na kosepela na occasion ya papa na mama na bandeko. Bopesa biso pe maboko po bana na biso lobi. Soki batangi babongi bakubongisa pe bavi na biso. So I would like to speak on behalf of the women and also make people aware that women in disability we also have the ability to give birth to children. Men will come and present themselves to us and say that they are interested in us, but once they impregnate us, they will leave us and leave us along with the children. So we have difficulties in being able to raise the children by ourselves because we are not able to provide for them. So we need help to be able to give education to our children so that they can grow up to be great big people in society and help us in return with the difficulties that we are facing. Yasuka na kolobete na kosepela bosungela biso bana susi na nga ndenge na vandi awa bana parce que bana na biso nda avenir na biso ya lobi soki bana na biso bazali kotanga malamu bango pe bakokoka kosunga biso lobi pamba te baboti biso bazokende remplaçant na bango ezali bana oyo tata nzambe azopesa biso. Yango kana zalaki nango nakomba tata mwana molimo santo. Amen. So my only worry is for
people to be able to help raise our children so that they can have a good future, so that they can help us in the future. So as parents, we grow up and then it will come to a time where we will die, but the people who will be left behind are our children. So we really worry and we really put a priority on helping our children have a good education so they can help them for the future. Statistique wana toza pe na ba personne oyo bayali ya 3e âge. Papa Simon Kimbangu na fête ya le 10 mai a pesi biso ndingisa to sangana na ba mama na biso ba papa na biso oyo ba komi na 3e âge. Yango na to saki recensement. Bongo bandikape oyo bavandi awa na nkamba bazali reparti boye. Oyo bavandi na Mbanza bazali reparti na 5 résidences. Résidence à Liboso ezali Shamukwale eyali na 16 mama na bana mitano ya basi. Résidence à Mibale eyali Kishasa. Kuna bana mibali bezala kaka na batata na ba mama mibale. Résidence ya Yelu Selemi ya na 25 mama na papa moko. Cave mama Mwilu eza na 5 mama na bana mibale. Résidence Angola ezali na ba mama mibale na ba papa sambo 7. Résidence ya 10 jours mama eza na 33 mama. Oya papa ezali na 27 mama. Tokei lisusu na 4 camps. 27 papa plutôt. Toza lisusu oyo bazingi ba Mbanza. Tobandi na Kankipaku. Toza na 19 mama plus 20 papa. Toleki toke na Kanfuma. Toza na 16 mama plus 13 papa. Tolongwe tokei na Kanweno. Toya na 10 mama plus 9 papa. Toye na Kamason. Toza na 6 mama plus 10 papa. Ba oyo baza bakolo. Tozali na ba mama 90 mama plus 3 papa. Village environnant. Toza na Kimbonza. Toza na 2 mama plus 2 papa. Toza na Masangi, toza na mama moko. Toza kuna na Kilunda, toza na mama moko na papa moko. Toza na Ngungu Kimbanda, toza na papa moko. Toza na Gombe Dima, toza na ba jeune fille mibale. Toza na Ntimanti, toza na ba mama misatu. Gombe Matadi, toza na ba mama mibale na ba papa 4. Yidi, toza na 2 papa. Kompani, toza na 6 papa. Mbanza Nsanda toza na mwana mwasi moko na papa moko. Luozi toya na papa moko. Na kanisi pona ngai na suki wana ya mwana topesi merci na papa Simon Kimbangu na bolingo monene azali kolakisa epai na biso elongo na ba conseiller na musala munene oya sili kopesa biso pe azali ko reconnaître biso à travers bino papa na biso papa docteur Lohanga na délégation na monene bosili ko komela biso awa tozongisi merci pe boko bakaka na musala oyo na bolingo boya kosunga biso bibonso na makamususu etikali boko yeba yango na mikanda na suki boye na komba tata mwana molimo santo amen. Number of people that we have here, which is within the surroundings of the holy city. There are 18 different villages in the surrounding. So the people living with disabilities and vulnerable women, there is a total of almost 400 members. In that, there's over 145 women and 190 men and over 200 children who need assistance. That's children who are under teenagers and adolescents, so babies. Thank you. New Jerusalem to help the people with difficulties living in disabilities and vulnerable women and children. And then, like we had mentioned before, there are 18 villages surrounding the holy city. So the next step will be to visit each one of those villages to be able to help the women in difficulties and orphans and children who need help. So we'll be giving helps in the days to come, hopefully in the new year, starting to 2025, and we'll be able to help more people in the surrounding villages so that they can be able to support themselves and help themselves become independent. Thank you.
Santo na moni toke na suka ya programme na biso. Ya liboso tozongisi matondo na tata Nzambe koloiste tata Simon Kimbangu na oyo nyonso abongiselaka biso na tango nyonso po tokoko bongisela bonso to soki Nzambe akoti na likambo yango te ekosalema te. Koya na bino awa ezali programme ya tata Nzambe na boyokani ya tata Nzambe ye mutu asili kotambusa bino po boya kosunga bato tobengi bibosono. Ebosono azali mutu akovandaka na pasi. So tolobi na pasi soki tozongi na mokanda ya misala bantoma na chapitre 3. Ebosono moko azalaki ya kobotamela ezalaki te peut-être azwaki accident bonga koma ebosono. Mais baboti na bamonaki mpona kosunga ye ntango nyonso baza kozwa ye bamemi ye liboso ya ndako ya Nzambe mpo ayebike na ndako ya Nzambe kuna nde ezalaka bato motema mawa mpo baka kosunga. Alors Pierre na Jean tango batali ye atako le tozwi palata biolo topesi yo lobi tokoya okoya kosenga lisusu posa ba Pierre yaki apesa na molimo mpona kolakisa nguya tata ya nkolo Yesu esalemaki mpe likambo wana epanzanaki na mokele mobimba mare to bajuif batelemaki mpona kosambisa ye loba nani mutu asali boye. En tout cas likambo wana lokola eutaki mpa tata Nzambe ye mpe abangaki te alobi ye kasi tata oyo kaka bozoloba ye nde mutu asalisi ngai. Alors na bango ndenge bavandi awa muntu abengi bango avandisi bango awa ezali Nzambe tata Molimo Santo papa Simon Kimbangu kiangani. Charge na bango nyonso ezali na maboko ya papa Simon Kimbangu kiangani. Ndenge bazokoloba ke vi na bango nyonso ezali ya pasi pamba te moye bakende komilukela ndenge bato nyonso baza normal baluka eza te. Mais soki tozongi na mokanda tata Nzambe likambo oyo bosali lelo esalema mpe depuis na ntango ya nkolo Yesu. Matthieu chapitre 25, kobanda na verset 35 ti na 41. Kuna lobike Nzambe na tango suka akokabola bantaba na bampate bipai na bipai. Asi bampate atie na loboko mobali bantaba na loboko mwasi. Alobi na ba oyo na loboko mobali bino bato tata na ngai bozali bato boyenge beni boya to sepela elongo pamba te nazalaki na nzala bosungaki ngai nazangaki elamba kolata bopesaki ngai nazalaki maladi bakotala na l'hôpital bamitungisi balobi o tango nini tomonaki yo pe toye tosali oyo zokoloba na biso alobi na baye nyonso ya mike kaka oyo ngai natindelaki bino soki bosalaki bango yango boyebake bosalaki ndenge ngai. Alors oyo bino bosali eza mpona bango te bosali mpona tata Simon Kimbangu kiangani kosunga oyo bozosunga bango te bosungi tata Simon Kimbangu kiangani olie papa Simon Kimbangu kiangani azwa su dépense oyo asala mpona bango bino bocouvrir Nzambe apambola misala na bino asala oyo abakisala bino oyo eleki pamba te mutu nyonso akolonaka eloko nyonso kolona ekobota mbuma nyonso bozosala lelo ezali kolesa bango kolatisa bango kosunga bango peut-être mpona babeki esika matela kolala yebaka bosungi tata Nzambe. Donc na wana to akosenga vraiment na tata Simon Kimbangu akofongola misala na bino kuna pe bokokende ba oyo bokobenga bafongola mitema bayebake mosala bozali kosala ezali mosala tata Nzambe po batu mingi pe oyo baza kolela papa Simon Kimbangu nde tolobi yango papa Simon Kimbangu azali Nzambe ya batu bakimbangiste kaka te mais azali Nzambe bikolo nyonso soki totali awa azogere mangomba na mangomba mosusu omone avant na nkamba alati uniforme bazaki mbangiste te mais alati uniforme parce que uniforme ya lingomba aza awa na nkamba azosidentifié kimbangiste mais soki otunie carte mondima lobi naza mondimi te nyonso wana mpo azolakisa bonzambe ndeke azali Nzambe kati na mabota nyonso. Donc oyo bino mpe bosali ezaka mpona bakimbangisi te bosali yango mpona mokili mobimba na baye nyonso babengami bato bazali na pasi. Donc Nzambe apambola misala na bino ebota kama tukusambo po mingi pe bazali pembeni o bakoyoka likambo o bakolana na bilili bakoyebake kuna en tout cas mioto tata Nzambe ezokopela tika toke na nkamba pamba te kuna nde bato o bazokoluka Nzambe bazokoya ntango nyonso. Donc vraiment tozongisili bino merci likolo merci nyonso tokopesa ezala maya komela ezala filoso ezala miliki ezala babeki ezala likabu ezala nini bakozwa vraiment bakozwa kozongisa merci te nyonso wana pe soki Nzambe asepeli nini kozonga mapamboli. Donc biloko oyo déjà bosungi tata Molimo Santo dans quelques jours tozokota la nouvelle an bonne année zoya
déjà bango déjà nzambe ayebike basi balonge parce que bazui oya bango o bakofete nango eza déjà esengo makasi kuna nde tata nzambe abongisela bino bisika nyonso bokende nzela na bino ezala kofongwama nyonso bokosala ebota kama tuku sambo po ete bokosala oyo eleki onkombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen. Sikawa tozosala symbole mpo na biloko bopesi tolakisa na mokili bayeba likambo oyo bosali na bakiti wapi beke Bobanga teza. Ese bele ku monsieur Rotiba. Bobanga teza oh ya bana. Pesa mwana mo wa symbole ba. Bana baba. Mwana yeo. Pesa ta. Oyo. Eza une centaine, eza belé, monsieur Boboma na bino ya boko. Ça va. Tout ça les gars symbole. Maman. Merci beaucoup papa. Maman pekuna ba maman nyonso basimba simba. Hein? Basimba simba ni. Eza symbole. Et kasi bobo. Maman secrétaire. Ba papa te koto miniki moko. Président ça. Ah président Kazambuta. Président papa président. Voilà. Allez maboko. Ashaki oye. Biloko apesi biso na kombe tata mwana pe tata molimo santo papa simo kimbangu na ibande la programme na biso to benga bino misato abudi bozali biso elongo sikawa to silisi milono elona mi papa tiketo ekolisango ekoma mbuma munene kanisila pe bango bato bayiko kamba papa pesa bwani ya bososoli mayele tozala na bobange tata nzambe pamba te bobange tata nzambe ezali ebande la mayele nyonso baloni papa bakozonga kanisila pe ekisali mapambo lino wakati la bango ya libela okomba tata mwana molimo santo amen bon